na mabondeli tolobaki ete thème na biso ya jeune na biso ezali vivre dans la gloire de Dieu. Vivre dans la gloire de Dieu ezali thème oyo Nzambe apesaki biso po topusana na kati na mbula oyo ezokota tozobanda na kati na gloire de Dieu. Et tokokota lisusu na mozindo na kati ya mabondeli lelo mpona kotelemela baoyo nyonso bazalaka lokola baopposant lokola baoyo nyonso bapeshaka biso bambula na bambula tokona korepete même histoire bambula na bambula tokona korepete kotourne en rond bande nyonso eza kokokisama ande wana kuna ndenge moko eza kolandela ndenge moko bachiffre ekeseli me makambo kaka moko toza kovivre ande wana kuna échec ande wana kuna maladie ande wana kuna dépression. Donc bambula eza kochange me makambo eza kobongwana te na bavi na biso eza moko na losambo tokolia kosala bongo na kati na mokolo lelo ntango toza kokota na makambo oyo nyonso mon frère ma sœur eza na nguya oyo ezalaka liboso na biso eza kobloke biso bambula na bambula eza na main noire eza na force moko invisible oyo ezalaka toujours na nsima ezali responsable ya bamalheur ezali responsable ya kozanga ezali responsable ya kolela na biso oyo babengaka homme fort femme fort yango nde tokobondela lisusu lelo mpona kokenda kodéclenche balibere oyo biso nyonso bakanga na kati ya mabota na kati ya baville na kati ya bafamille mingi tozali na oyo babengaka bahomme fort baprincipauté badomination bango nde bakonzaka na kati ya libota bakonzaka tanto na kati na ville bakonzaka tanto na kati ya lingomba mpe bazalaka mpe bahomme fort mpe na kati ya église bazalaka avanda wana ye nde akangaka batémoignage akangaka bamiracle na kati ya église akangaka bato bapambwama akangaka finance ya église akangaka lingomba ekola eza mpe na bafemme fort bahomme fort na kati ya bafamille bango nde bazalaka wana bakanga bato babala te bato basepela te mutu moko atombola mutu te osilo ntai aza esika wana aza na baordonnance aza na maloba ye aloba aza na bademande asalaka na bahotel na yabi ana fami mutu moko akobonga te moko akokende poto te moko akobala kobota te bango nde bapesaka babibeko na babeki bahomme fort bafemme fort baza ya motindo na motindo mon frère ma sœur konéglige te présence ya biloko oyo oza koyoka konéglige te présence ya bahomme fort na bafemme fort na kati ya bafami na biso bango nde bablokaka okomona moyo mona gloire na Nzambe eza te bilaka ya Nzambe ezali mais ozomona bilaka na Nzambe te Nzambe apesi badéclaration baprofession ozomona yango te moyo kota na kati na gloire na Nzambe te bambula na bambula échec répété eza moko na bilembo ya présence ya homme fort soit femme forte to bazalaka wana bazalaka mpe na femme forte bazalaka mpe soit na enfant forte okomona mwana moke abima suka mpe mena te oke ye aza élevé na kati ya monde ya ténèbre aza élevé azali ye nde homme fort ya famille mobimba kokalisa koko moko bwa mokolo nzoka nde mwana moko adiza ye nde moto adominaka famille tanto azali koko ya mokolo tanto azali ya ndenge na ndenge donc baza bamarke na bamarke bango nde tobengaka bango bahomme fort bazalaka na kati ya bafamille na kati na bavillage na kati na baclan na kati na baquartier mpe bazalaka na kati ya baville mpe bazalaka na kati ya bapays mpe bazalaka ye nde akozaka mboka mobimba lui mboka oyo kindumba na kindumba mboka oyo drogue na drogue ye nde akomandaka na kati ya esika ye azali korene yango tobengaka bango bahomme fort bafemme fort biso bana na Nzambe toza kozala bavictime ya bango puiske toza komata te na kati na nzela ya Nzambe na kokota na gloire na Nzambe esengeli ezalaka na baprincipe ezalaka na baprincipe ya kokota na kati na gloire na Nzambe eza na baprotocole na te po balobalaka biso mpona kokota na kati na gloire na Nzambe yango tokosolola moke po tokota na babondeli parce que tokobondela lisusu lelo makasi beleme biso bana na Nzambe tokotaka epai na Nzambe bikotakota mais ezali na principe oyo bible apesa biso ya kokota liboso na Nzambe na kati na adoration Nzambe azali roi tokotaka liloba na Nzambe na psaume 100 à partir du verset 1 jusqu'à 4 ya kotanga bongo. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre, servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, celui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et les troupeaux de son pâturage. 4. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques, célébrez-le, bénissez son nom. Voilà likambo na biso ezali wana kati ya verset 4. Entrez dans ses portes. Bien-aimé, ndenge Nzambe asalaki même na kati na Ancien Testament protocole d'accueil ndenge bakotaka na présence na Nzambe. Ezalaki na oyo babengaki elilingi ya tabernacle. Tabernacle ezalaki elilingi moko matériel, matérialisé pour kolekisa comment accéder, comment kopusana na kati na bozalisa na Nzambe.
ezalaki na porte avant kokota, ezalaki na hôtel de holocauste, ezalaki na cuve de rein, ezalaki na chandelier d'or, ezalaki na table de pain de proposition, ezalaki na hôtel de parfum oyo babengi esika wana babengaki yango à partir ya chandelier tina hôtel de parfum oyo babengaki yango lieu saint, na porte na hôtel de holocauste na cuve de rein yango babengaki parvis. tokokende mosika te beleme okoma na 7e position ezalaki nde na arche d'alliance place ezalaki na présidence na ye moko nzambe. tokobela nde porte ezali première étape ya kokotela. Première étape mpona kokota na kati na esika lieu saint ezali mpo okuta na place de gloire na nzambe ezalaka bakotelaka yango bikotakota te nalingi oyilandanga mwa malamu parce que ezali erreur toza kokometre bambolo na bambolo komona oza kobondela oza koluka elongo ya nzambe oza kogene mais omonaka loboko na nzambe te. Pourquoi? Parce que okendaka te ndenge esengeli oza kobrise baétape oza kobrise baprincipe divine nde bakotelaka kuna epai na nzambe bakotaka epai ya nzambe na kolela te bakendeke epai ya nzambe maboko pamba te bakendeke epai ya nzambe na barekete kaka mbala moko te bakotelaka na bwana nzambe avec balouange. okokende te epai ya nzambe kaka obandi mbala moko kaka nabandi kotinda moto nabandi kotinda mopanga masasi oyo nzambe yokelanga bakotelaka ndenge wana te. Avant kokota na présence na nzambe bakotelaka avec action de grâce avec louange. moto alingi komona gloire na nzambe alingi nzambe akutana na ye aza moto akokotaka epai na nzambe toujours avec louange. otombola mongongo na yo nde balobi entrer dans ces portes avec de louange, dans ces parvis avec de louange, célébrer le bénissez son nom. oza kokota otomboli maboko no likolo oza kobanda losambo no otomboli maboko likolo bandi koremercie nzambe. nzambe na tondi yo nzambe na pamboli yo mpona mokolo lelo na pamboli yo mpona souffle de vie na pamboli yo mpona libala opesanga na pamboli yo mpona mosala opesanga na pamboli yo mpona bana opesanga na pamboli yo mpona sali opesanga na pesi yo merci nzambe mponga nayebi yo na pesi yo merci po te obondelinga bitumba mikolo nyonso bana na botamaki. oza koremercie nzambe na eloko moko oza kopesa nzambe machange oli oza koremercie nzambe avant obanda kosenga nzambe biloko avant bana kotalisa bademande na yo avant osala même repentance bakotelaka epai na nzambe na lolenge wana na kati na kosenga ye merci oreconnaître babienfait na ye oreconnaître babolamu nanu oyo asalaki yo déjà mais babolamu oyo nanu asali oza koreconnaître yango te koya mbala moko pusani obandi kosenga ye biloko obandi kosenga mikanda mabala nzambe akorépondre te okomona ozotourne à rien. Mais pourquoi nazobondela nzambe azokoka losamba nango te? Parce que oza kokota te na présence ya nzambe ndenge esengelaki. to totanga na kati ya mokanda psaume 50-15 bakobeli biso invoque moi au jour de détresse je te délivrerai et tu me glorifieras. Na kati ya sika na babisi biso nzambe azwi invoque ngai na mokolo ya pasi na kodelivre yo mpe kosala nini okoglorifie nga. Mais combien na kati ya biso tosalaka yango? Tosalaka biloko wana te. Nzambe asali adélivre koglorifie nzambe te. Le biso osengi nzambe moi nzambe a répondre aux athées parce que yo au violet vous êtes tout d'abord un grand expression expression action de grâce yango ezali ba louange eza ko faire partie ya moyen ko kusana pembe na nzambe, c'est-à-dire oza ko futa ba nyongo ya ba remerciement aux nzambe asalela yo makambo za basalela ko mikolo na mikolo ta oza ko remercier pona libala pona mabota pona ya batelo banda ko bota bakino lelo pona musala ya pesa yo pona bana kitoko pesa yo c'est-à-dire oza ko futa ba nyongo ya makambo o nzambe asalela yo sikotango yo ko senga ayebike no yo zali bon payeur ofuta ka malamu ndemo na ba banque na mokilo ke pa ya banque ko zwa crédit soko futa ka malamu te soko mbala sima ko senga crédit ba ko pesa o te parce que futa ka malamu te. Donc eloko ba bengi reconnaissance ezali moko na elembo et pesa kanzambe akasi po aya ko pesa biso yususu o reconnaître la carte na ko action de grâce pe la carte ya ba témoignage o talisa bonza menaye e ko kusa nzambe asala kanini abana ko pambola biso mikolo na mikolo ezala eloko ya ko sala la mikolo na mikolo pour na ko kota na ngona gloire na nzambe pour e permettre na gloire na nzambe tongo za ko sala action wana même il y a Philippiens 4 et 6 balobi ne vous inquiétez de rien en toutes choses faites des prières des supplications et avec des actions de grâce. Tant que ça le sambo nayo avec action de grâce ils a toujours privilégié yango de kopesa o kimia et kopesa assurance okozana ko banga te
ozala kolela te puisque action de grâce wana eza eloko opesaka biso kimia mpe assurance eza kolongola inquiétude eza kopesa moto assurance mpe kimia wana ekopermettre nzambe aya kosala na kati na kimia bakotaka na liboso na nzambe na kolelalela te na kotepatepa te nzambe alingaka kimia ezala mpo oyo asala parce que komona ye le prince de paix soki kimia eza na motema na yo te yango omonaka soki toye epai na nzambe eloko ya liboso nzambe apesaka biso malgré mikumba malgré kozanga malgré mikakato eloko ya liboso nzambe apesaka mwana na ye eza kimia puisque place kimia eza te nzambe atongaka te place kimia eza te nzambe akosala eloko moko te eza ndenge moko na bapays de guerre soki guerre eza na kati na mboka wana moye moto aya kosala biloko na mboka wana eza te ndenge moko mpe nzambe avant aya kosala mosala na kati na ndako no na vi na yo apesaka nanu kimia na po eyaka parte deja masanzoli oza koremercier na oyo asala mpe oza koremercier na oyo ye akosala yango nde tokozala na elonga mikolo nyonso likolo na bahomme fort bafemme forte oyo bavandela biso ekopermet tomona gloire na nzambe tala tina mingi baza komona gloire na nzambe te puisque homme fort femme fort oyo akangi mabota akangi bandako okokende kobunda nde libundabunda te esengeli nzambe azala na ngambo na yo esengeli nzambe asoutenir yo nzambe akosoutenir yo ndenge nini soki ozalaka reconnaissant te soki yo oluwaka ye te okende kaka mbala moko na moto mopanga kake elekalaka ndenge wana te molingami nzambe mpona kolukelongi na nzambe na losambo nyonso banda lelo oyebaki bakotelaka na losambo na louange osali ntango ya louange makasi ya adoration makasi mpe eza na mikolo mosusu oza meme na mposa kobelela mopanga kaka te kaka ozwi kaka ntango ya louange na adoration pendant 1 heure du temps pendant 2 heures du temps moko obima kaka change ola nzambe puisque nzambe azalaka na kati ya esika wana na machange oli na ye oza kotombola ye oza koremercie ye soki ozangi maloba bimisa mpizola miso no na adoration meme na louange okomona gloire na nzambe na kati na vi na yo nzambe akosikola yo bachene ekatelaka na kati na louange mpe na kati na adoration baange ya nzambe bakitaka na kati na ntango wana place louange ezali na adoration ezali molimo moko te ekosala mosala homme fort moko femme fort moko te akokoka kokanga yo akolibere oyo nyonso oyo akanga tala bien fait ya koyeba basekele oyo tika te nzambe asala bolamu okomprendre biloko puisque toza na oyo aza na biso aleki oyo aza na bango na makasi wana bapesi biso na 1 Jean 4:4 vous êtes de Dieu vous l'avez vaincu parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde oyo aza na kati na biso azali plus grand azali plus fort azali plus puissant que homme fort que femme forte que enfant forte nyonso oyo azalaka na bafamille na biso oyo azalaka na quartier na biso oyo azalaka na bangomba oyo azalaka na esika tokola esika tobotama oyo aza na kati na biso aleki bango na makasi me na biso sikoyo sike toyeba ndenge ya kozala allie ya kozala ensemble na ye puisque ye azala na kati na biso abundana elongo na biso tozala plus que vainqueur eza kaka na nzela koyeba baprincipe oyo ya kokota na kati na gloire na nzambe na kobanda toujours losambo no na koremercie nzambe na kopesa nzambe merci na koreconnaître oza kotombola likolo ya basituation nyonso oza kotombola likolo ya makambo minene oza kotombola likolo oyo asalaki na oyo ya kosala avant même omona yango deja oza koremercie ye wana ezali moko na nzela oyo ekendaka kopusa biso tokende kokota na kati na gloire ya nzambe ezala moko ya baprincipe oyo tokoyeba kobondelaka nango na mbula oyo kino tokota na mbula sika ezala moko na baclé élément numéro 1 ya koyebaka ntango nyonso abandaki toujours na komatisa kombo na nzambe na kosanctifie kombo na nzambe avant kosenga donne nous notre pain quotidien pardonne nos péchés abandaki wana te abandaki na notre père qui est dans les cieux que ton nom soit sanctifié et que ton règne vienne mais losambo eza na baprincipe losambo eza na baétape bakotaka tolongwa na kati ya biloko kaka mbala moko moto mopanga kake makila na yesu oui eza malamu mais baprincipe il faut kobanda toujours na koremercie nzambe kotombola kombo na nzambe kosanctifie kombo na nzambe ntango yo kobondela komona losambo no ekozala base na baprincipe losambo no ekorate te puisque oza na nzela oza na baprincipe kobisaka baétape te kobondelaka bibondela te nzambe apambola na ntango yo koyeba makambo oyo okomona na année oyo 2020 ekozala année kokota na kati na gloire na nzambe soki kosalela yango nzambe apambola biso tokokoba koexplike bana na nzambe comment entrer dans la gloire de Dieu lokola ezali thème na biso ya année oyo ya jeune et prière na biso etalisa biso comment entrer dans la gloire de Dieu yango tokona kozwa bokonzi sikoyo na ntango na midi lelo mpona kona kotelemela homme fort femme fort nyonso oyo aza na base ya malheur na biso aza na base ya kolela na biso bambula na mbula il faut akweya mpo biso tomona gloire oyo ekota na kati na famille na ngai na kati ya ndako na ngai
Na remercie pour mon bali nanga aibi nzambe na bomoy. Na remercie pour bana nanga bayebi yo. Bazali ba adorateur na yo. Na remercie nzambe puisque olakisanga ndenge ya kobondela. Na remercie nzambe na bomoy puisque opesinga makonya kozala na kati na ba santu nyonso na kati na jeune ya 21 jours oyo. Na remercie nzambe puisque na bio ko révéler nga makambo na kati na mabondeli oyo. Na remercie nzambe pour ba révélation. Na remercie nzambe pour ba délivrance pour ba guérison oyo ko sala na kati ya mosala oyo 21 jours. Na boy kolia na za midi nyonso liboso na nzambe. Na tondi nzambe pote yo kokata ba singa libota. Na tondi nzambe puisque homme fort oyo akozaka na libota na ngai ya kokita na kati da sama kololo parce que comme la Philippiens 2 disent au nom de Jésus tout genou fléchit. Na za ko remercier mon santo na Israël. Bele bana ko tombola nzambe wana. Na remercier pour la mention sala kati na vinanga. Baninga to kona kibasi ba kufi. Menga otiki ngai kilo lelo. Na peso merci parce que baninga to zala kila bango elongo baza kilo lelo na kati ya mokili, na kati ya masanga, na kati ya bakisi, na kati ya bondumba. Menga aussi obengi ngai, aussi koli ngai, o sanctifie ngai. Na koma lelo mosali na yo, na koma lelo mona na yo. Na longwa na posa misala mabe, na longwa na posa mokili, na longwa na posa milangwa, na longwa na posa ba ambiance, na koma lelo insima na kati ya maboko na yo. Tala tino na eko peso lisusu merci na kati ya moko na lelo nzambe. Comme au nom de Dieu les œuvres achevées. Musala nyoso bandaka, okeneka kilo na suka. Nzambe na ibi musala oyo so bandi na vilanga, okukumbaka kilo na suka. Na kokufa lelo te. Na kobika pona tatola ba evre na yo talatina na ko pesa lisusu merci na kati ya mokolo lelo bele meza ko pesa nzambe merci uza ko louer nzambe pona ba bienfait na ye uza ko louer nzambe pona oya sasala uza ko louer nzambe pona oya ko sala lelo uza ko louer nzambe pona oya ko sala lobi pe oya ko sala na kati na 2020 uza ko pesa nzambe merci uza ko rendre action de grâce pana ko rendre grâce lo nzambe je te rends grâce parce que tu m'as choisi je te rends grâce pour la vie de mon mari je te rends grâce pour la radio-télévision Paix du Soir. Je te rends grâce pour tes serviteurs que tu as envoyés pour nous enseigner la parole. Je te rends grâce pour nos conducteurs qui nous conduisent dans le Seigneur. Je te rends grâce pour la salaire qui toko yo pesanga. Je te rends grâce nzambe atana kacha pasta bisengo loboko no ezali kolonanga. Naza ko rendre grâce pour la babutu na koza ko batela na mikolo nyoso. Maladi o ngala bela ki mingi bakufi mengai kino lelo na zali la maladi o na zoto. Mena kufi te plus que la bi maladi o eza katanga ezali pona ko témoigner. Eza pona ko glorifier comme on a un Zambé. Le Kololobi, invoque-moi dans la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Zambé, Yangona Zako, Bengo na Kacha, Mokola Lolo Nanzela, Machandolo Langai, Nanzela, action de grâce, Nanga Poste Nabi, Yoko Kango Langai, Oko Siko Langai, Mkolona Lobina, Lobana Kacha, Mokana, Philippiens 4 et 6. Ne vous inquiétez de rien, en toutes choses, faites des prières, des supplications et des actions de grâce. Talatina zako sala action de grâce nangai na kati ya mokolo lelo. Et le monde va s'entourner son zambe comme on e kumama, comme on est net de là-bas. Puisque l'année 2020, et ça année on a comme on a gloire na yo, gloire oyo. Ozias, tango ya kufaki ezai amonaki gloire wana na kati na mokana ezai 6-1 ezala ane ona na komona pe gloire lokola ezai amonaki yo na kati na trône de grâce yo esika oyo vanda na kati na ngwende éternel place ezali ya moto mokile ko lata ekotité place ba pouvoir ba autorité ba domination nyoso ba principauté nyoso o ba koyi ko poussa la peine na o ba koyi ko telemate so ki yo vandi mutu moko ta koyi ko lata ekoti place wala yo zali ezala ba reine balongola kabikoti ezala ba roi balongola kabikoti na bango ezala ba empereur balongola kabikoti na bango ezala ba maréchal ba général mutu moko ta kotika na ekoti likolo mutu classe yo zali place yo vandi parce que yo zali le roi des rois yo zali zambe wa kela biso zambe oyo e comme na kati na psaume 104 yango to ko poussa na kati ya mukolalo na ko kuma mela yo pe na ko talisa yo bonzambe na yo pe na ko matisa ngwende na likolo ba ngwende nyoso boto to libi kela mo oyo kela na ililingi na yo parce que yo zali zambe na biso zambe oyo ayibisi sur la kati ya mukona 1 Jean 4:4 alobi petits enfants vous l'avez vaincu. Vous l'avez vaincu parce que vous êtes des dieux. Vous avez tout ça, yo. Yo, ça n'a quatre nabiso leki, homme fort, wana nanguya. O leki bokoza molili, ya bondoki, oyo na nzoto, na izana kacha ba homme fort, na ba femme forte, na nguya pena monene. Yango tout ça, la confiance, tout ça, assurance, que la carte na 21 jours, yo. Homme fort, à kokweya. Femme forte, à kokweya. Enfant fort, à kokweya. Pour la nguya liloba, kombo na yo. Parce que comme on est tout le monde, il a combo nyonso, il a pouvoir nyonso. Mais ça la adoration, ça la action de grâce, on a ko sakola malamoko, on a ko loba eko komela, puisque comme on est tout
nyonso na banzamba mokili na mai na se kombo moko te ekokani na yo totomboli koma yo topamboli bozalisami na grâce avant na banda kosengo biloko avant na banda kosengo mabala mpe mabota na kozwa ntango molai mpona kogumbamela mpona kochangelao mokonzi na ngai nzambe longola motema ya libanga apesanga motema ya mosuni motema oyo ezwaka liloba na yo mpe eza kochangola misala puiske liloba na yo esili koloba moto azali korejete liloba na nzambe losambo nde kozala lokola abomination oyo nyonso aza kokangama te mpona kosalela liloba na nzambe te ntango akobondela losambo nde ekozala abomination nzambe tike te losambo nanga ezala abomination te longola motema ya libanga pesanga motema mosuni ya kozwa liloba na yo mpe ya kochangola misala potenga na kota na kati na gloire na yo na kati ya mbula oyo 2020 nkolo na tondi yo nkolo na pamboli yo yango naza korenonce na désobéissance banda korenonce na désobéissance banda korenonce na raisonnement banda korenonce na manque de connaissance oza korenonce na oyo nyonso ezalaki kotia obstacle moi okota na gloire ezalaka te parce que ozalaki na manque de connaissance ozalaki kotambola na désobéissance ozalaki kobrise baprincipe ya kopusana pembeni na nzambe mpona kozanga koyeba banda korenonce elongo na basanto nyonso oza koloba na renonce na manque ya reconnaissance na renonce na désobéissance na renonce na ingratitude na renonce na oyo nyonso ezali manque de connaissance na renonce na manque de reconnaissance na renonce na incrédulité na renonce na inquiétude na renonce na kobanga na renonce na baprincipe mabe oyo bandaki kobondela lango bibondela bondela na renonce na kombo na yesu kristo masiya na nazareth au nom puissant de jésus christ de nazareth bana koyebisa nzambe au nom puissant de jésus oza kosenga siko makila na yesu masiya bana kozipa au place ozali bénémi dans le seigneur bana kosenga makila na yesu masiya parce qu'il est écrit ils ont vécu en connaissant de l'agneau et les paroles de les témoignages bana kosenga bongo makila oyo sopana na ngomba na kolgota epesa elonga na kati ya losamba lelo elongisa oyo liboso ya homme fort liboso ya femme fort liboso ya enfant fort oyo arenyaka bambula na bambula oza kosenga makila place ozali oza kobelela makila ebana kozipa yo ebana kobomba yo place ozali découvrir yo bana kobelela makila makila ezala parapluie bana kobelela makila makila ebana ko envelopper yo bana kobelela makila makila ebana ko entouro place ozali sabe oza kosenga bongo makila oza kosenga présence na molimo na nzambe ya bomoi molimo na nzambe ezala manifeste molimo na nzambe ebana ko conduire biso na kata losamba oyo molimo na nzambe bine epai ozali ebana ko inviter molimo na nzambe oza ko inviter molimo na nzambe molimo na pouvoir molimo na puissance molimo na autorité aya ko investir yo aya ko remplir yo na pouvoir aya ko remplir yo na autorité wana yo kobebisa misala ya homme fort ezala yo moko te parce que nous n'avons pas à lutter contre la chair et les sang mais contre les esprits méchants les dominations les autorités les principautés dans les lieux célestes et seigneur molimo na nzambe l'esprit supérieur l'esprit des forts azala kati na biso wana nde liloba oyo ekomemi na 1 Jean 4:4 ekose manifeste oza kobelela bongo présence ya molimo na nzambe eza ye moko jésus aza na kati ya molimo na ye bana kobelela présence ya molimo na nzambe molimo na nzambe aza na posa présence na yo na kati ya losamba lelo aza na posa olatisanga nguya na yo olakisanga pouvoir na yo osalela lolemo na ngai osalela misu na ngai ntango na kobondela moto ebima na monoko na ngai ntango na kobondela pouvoir ebima na monoko na ngai ntango na kobondela puissance ebima na monoko na ngai naza na posa pouvoir na yo naza na posa collaboration naza na posa connexion naza na posa impactation naza na posa orientation naza na posa direction na molimo na nzambe na bamoye naza na posa présente na kati na ngai na kati ya losamba lelo molimo na nzambe merci pour la présente yo merci pour za changer décor merci parce que ozali wana elongo na ngai merci molimo na nzambe ya bomoi merci molimo na nzambe ya bomoi merci pour la présente yo na kombo na yesu kristo masiya na nazareth mpe tozokokende mbala moko kokende kobrise baalliance nyonso baalliance nyonso ezalaki connecte entre yo oyo baconnecta o homme fort aconnecta yo asalisi yo baalliance na maladi asalisi yo alliance na échec asalisi yo alliance na célibat asalisi yo alliance na kati ya bondoki asalisi yo alliance na batrone asalisi yo alliance na badivinité asalisi yo alliance na pauvreté asalisi yo alliance na blocage asalisi yo alliance na cancer asalisi yo alliance na bavortement asalisi yo alliance na misala mabe ya motindo na motindo constamment mpe inconstamment ye nde asalaka ndenge wana tokende koprise baalliance wana na kombo na spécial bana koprise baalliance nyonso na kombo na yesu masiya nake koprise baalliance nyonso oyo homme fort oyo femme forte azalisaka constamment inconstamment na kati ya bandoto to dans les physiques naza koprise alliance nyonso alliance nyonso na liwa na brise yango lelo alliance na maladi ya famille na brise yango lelo alliance na bolimo ya
alliance na diabète, briser alliance na cancer, briser alliance na tuberculose, briser alliance na maladie à foie, briser alliance na maladie à pema, briser alliance nyonso papa, banako briser alliance nyonso, esalama na bandoto, homme fort asali soba alliance, na pauvreté, apeso mbongo asalite na bandoto, apeso mbongo mabende na bandoto, ezalaki alliance na pauvreté, banda bandoto na mbongo ekima, alliance esalama na bandoto, na banako briser alliance, na briser alliance na pauvreté, na briser alliance nyonso, na chômage, na briser alliance na banyongo, na kombo na spécial, briser alliance nyonso esalama na bandoto, banako briser alliance nyonso, na stérilité, na butu, omona bafungola libumu, babimisa biloko ya libumu, okoma stérile bana mokolo wana, briser alliance nyonso basalisa yo, na mobali ya bondoki, na mwasa bondoki, na kata bandoto, babalisa na papa, na kata bandoto, babalisa na leki na mobali, na kata bandoto, babalisa na tata mwasi, briser alliance libala bondoki nyonso, oisala bala bandoto, ozako briser, na briser alliance wana, na briser alliance, na mwasa butu, na briser alliance, na pauvreté, na briser alliance, na limitation, na briser alliance, na échec, na briser alliance, na libala bondoki, na briser alliance, na cancer na famille, na briser alliance, na AVC, na briser alliance, na maladie nyonso, héréditaire, maladie nyonso, périodique, maladie nyonso, eutala homme fort, na briser yango na kombo na Yesu Christ Masia, na briser yango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, peko ko briser malédiction nyonso, ekota la vino abacha homme fort. Homme fort azali attaché na libala na yo, acha malédiction. Homme fort azali attaché na santé no, acha kapé malédiction oye. Homme fort azali attaché na finance pe, acha kapé malédiction na ye. Homme fort azali attaché na bakamu na yo nyonso to malamu, ataka eloko moko ezali contraire à volonté ya Nzambe. Bana kolongola ba malédiction nyonso, na kombo de spécial, oza ko pondela longo na ngai. Na kombo na Yesu Masia na ko briser ba malédiction nyonso, oya ba homme fort ba déposer likolo ya bomona ngai. Na briser malédiction échec, na longoli malédiction retard, na longoli malédiction ko telengana, yako waya waya. Ya blocage ba ko sabata homme fort, likolo mutu na ngai, na longoli yango na kombo na Yesu Masia, parce qu'il était qui, il y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Na ke kolongola, bele bala kolongola. Longola malédiction nyonso batia na likolo na yo, utapata homme fort, longola yango, utapata enfant fort, longola yango, utapata femme forte, longola yango, briser malédiction na kata midelelo, uzako briser yango par la puissance de l'autorité de la parole de Dieu, uzako longola yango malédiction wana, parce qu'il était qui na Romains 8:1, il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus, longola malédiction wana, uzako briser likolo na yo, parce qu'il était qui Christ fait malédiction pour toute la bénédiction, longola ba malédiction homme fort, longola ba malédiction enfant fort, na longoli malédiction côté lengana, na longoli malédiction maladie à famine, na longoli malédiction veuvage, na longoli malédiction stérilité, na longoli malédiction pauvreté, o nyonso utapata homme fort, wa ya attaché na santé na ngai, na longoli malédiction nyonso, ya femme forte, wa za attaché na âme na ngai, na longoli malédiction nyonso, ya enfant fort, wa bundisa ka ngai, poto za makila moko ngai, na longoli yango lelo, bele bala ko bisa ba malédiction nyonso na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus de Nazareth, na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, poza ko bele la moto na Nzambe bala ko kota na kati na nzoto na osiko, ibana ko tumba biloko nyonso, ba semence nyonso, ba point de contact, ba point de contrôle, biloko nyonso homme fort, biloko nyonso femme fort, atana kati na nzoto na yo, weza na kati na ye, na kati na yo lokola biloko na ye, yango nde alandelaka, eza na kati na yo, atia kotia, abomba ko bomba, apakola ko pakola, eza ko représenter biloko na ye, yango nde alandelaka, yango nde akontrolaka yo, yango nde adominaka yo apata biloko wana, oza ko belela siko moto na molimo na Nzambe bala ko kita siko, belela moto na molimo na Nzambe, oza ko ba nzoto na nga ezali tempelo ya molimo na Nzambe, eko bomba eloko moko tela kati ya media lelo, eloko nyonso batia kotia, eloko ba bomba ko bomba, ba pakola ko pakola na bandoto to na moi, ezala na nyata kia ko nyata, ezala kati na ngai, ezala ekota kia pata rapport sexuel na femme forte, mari de nuit, na homme forte, mari de nuit, ezala kati nzoto na ngai, naza ko belela moto na Nzambe, belela moto na molimo na Nzambe bala ko kita siko, belela moto na molimo na Nzambe bala ko kita siko, ebala ko tumba biloko wana, belela moto ekita, moto na molimo na Nzambe bala ko kita, bala ko tumba biloko na kata yo, uza ko belela moto ekita, belela moto ekita siko, uza ko mela moto na molimo na Nzambe, uza ko mela moto na molimo na Nzambe, ebala ko bimisa biloko nyonso eza na kati na yo, uza ko ba je bois et j'avale le feu du Saint-Esprit, je bois et j'avale le feu du Saint-Esprit, uza ko loba nzoto na ngai, oko bomba te na midalelo, biloko kota kati na yo, biloko ba bomba kati na yo, biloko ba vandisa kati na yo, na homme fort, na femme fort, bambula na bambula, na midalelo esengeli obimana kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Nazo lia pe nazo mela moto molimo au centre par la foi. Nazo lia pe nazo mela. Bele bana ko mela oza ko lia. Je bois et j'avale le feu du
Saint-Esprit, et quand à Katanga, je bois et j'avale le feu du Saint-Esprit, et quand à la Kataliburangai, je bois et j'avale le feu du Saint-Esprit, je bois et j'avale le feu du Saint-Esprit, mais Lia Moto Mouliburanzambe, et quand à Katinayo, je bois et j'avale le feu du Saint-Esprit, et Balako Balukananzo Tulangai, le feu du Saint-Esprit, et Balako Yandu la Biloko Nyonso, ba semence Nyonso, où est la Katnazo Tulangai, ba attaque Nyonso, ba antenne Nyonso, ba point de contact, ba point de repère, Biloko Nyonso, où est la Nzambete, où est la Katnazo Tulanga, Oba Kotisa Banako Botama, Bandalibu Mama, Holy Ghost fire, Yandukana moto, Holy Ghost fire, Yandukana moto, Yandukana moto, Yandukana moto, Yandukana moto, Yandukana moto, moto na Boulogne ensemble, je bois et j'avale, et bien la cocotte à la Kata Libobo, et bien la cocotte à la Kata Mississa, na Kata Makolo, na Kata Cerveau, na Kata Mukongo, na Kata Zotolanga, moto na Zabe Yanduka, moto na Boulogne ensemble, et bien la Koyandula, et bien la Kopaluka, la Kata Zotono, mais ça le sambola, le feu du Saint-Esprit, et ça la Kata Zotono, et la Kotambola na Makila, et bien la Kotambola na Makolo, et Kota na Lokola gauche, na Lokola droite, et bien ça va venir à serpent, et bien ça va poison, va pesa na Kata Bolé na Bandoto, et bien ça va sassi, va bêta na Bandoto, et Yandula Massassi, et Yandula poison, et Yandula venin, et Yandula microbe, et Yandula maladie à cancer, et Yandula diabète, et Yandula poumon, et Yandula soukali, va pesa na Bandoto, et Yandula yango, et Yandula yango, mais senga moto na Kotambola na Zoto, Zoto na Bongwa na moto na Kacha Midalelo, oko bombate, oko tikate, et le kwa bondoki, et Yanduka na moto, et Yanduka na moto, et Yanduka na moto, moto na Mulibu na Zabe, et Paluka na Kashi na Gai, moto na Mulibu na Zabe, et Balako Tumba, Mississa Kindoki, et Tumba racine, et Tumba patato, et Tumba plantation, et Tumba zete nyoso, et Tumba fruit nyoso, et Tumba microbe, et Tumba venin, et Tumba poison, et Tumba elokoba kotisa, elokoba pakola, elokoba bomba, ozala zotoranga, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, et Yanduka na moto, et Pela na moto, et Tumba masase kindoki ba beta ngai, ba beta flèche na cerveau, et Yanduka na moto, masasi na makolo, et Yanduka na moto, ba venin à serpent, et Yanduka na moto, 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 moto e baluka na motema, moto e tumba ba fibrone, et tumba ba kiste, et tumba biloko za libu mlangai, et banako pirge biloko wana, et pirge yangolelo, et pirge ba semence, et pirge biloko nyonso, oyo femme forte attaque, enfant forte attaque, nanzele ya bosangani, ezala pirge, ezala pirge, ezala pirge, ezala pirge, ezala pirge, bebe sa lo sambola, ezala pirge sikoyo, et bimana moto, et yanduka na moto, et bimana moto, et yanduka na moto, la combo de Yesu Christ Masia na Nazareth. Poza ko benga siko makila ma Yesu Masia. Poza ko mela ya ko mela. Poza ko sokola, poza ko pakola, la puissance qui est dans le sang de Jésus-Christ. Et bien la kolongola biloko no so ba poakelo na nzoto, ba poakelo mai, ba sopelo mai ya kanivo, ba bakolo poto na bandoto, na homme fort, a pompa malasi ya reje, ba peso ba mbote na maboko, ekimisa kambongo, acha biloko na makolo na yo, otambola likola biloko acha na moi, otambola likola biloko a poakelo na bandoto, oza ko belela se makila na Yesu Mesia, banda ko senga makila, mon frère, ma sœur, oza ko zwa makila ma Yesu Mesia, oza ko sokola elongi, botutu elonga, oza ko longola maboko na yo, bacha biloko na maboko, asimba biloko na bondoki, apakola makaka, apakola masuba, apesa yo mbote na maboko, apakola makala na elongi na yo, apakola poudre na bondoki na elongi na yo, abokelo malasi ya botutu, banda ko belela makila, oza ko sokwa na makila, nazo belela makila na Yesu Mesia, naza ko sokwa na makila na Yesu Mesia, makila Yesu banda ko sokola elongi nanga, bebe sa lo sambo na elongo nanga, sala lo sambo na za ko bondela o, makila Yesu banda ko longola bilembo nyonso, bacha likolo nanga, bilembo ya reje elongwa, ya limitation elongwa, ya botutu elongwa, naza ko sokwa na makila, naza ko chama boko nanga na makila ma Yesu Mesia par la foi, naza ko longola biloko nyonso ba pakola ngai, ba mbote ba pesa ngai na mari de nuit, biloko ba pesa ngai na bondoto, ba mbonga mabende ekota pauvreté, biloko eswanga na bandoto na maboko, ba puturu ba pakola ngai, na kata bandoto, naza ko longola ngo na makila, naza ko longola ngo par la foi, makila za ko longola, bilembo pauvreté elongo na maboko nanga, na elongi nanga bilembo reje elongwa, naza ko longola nyonso za likola nzoto nanga, naza ko sokwa na makila na Yesu Masia, elongola solo nyonso to ekimisaka bato, elongola solo ya reje, elongola solo botutu ya bokeka o eza likolo na ngai, oba pakola nga ko pakola po bato bakima kanga, po bato bayina kangai, po bato bakima musika na ngai, naza ko sokwa na makila, bele besala lo sambona, elongola énergie maléfique, elongola onde négative, batana mari de nuit, batana homme fort, batana femme forte, na kata contact, na kata connexion, yango de kimisa kabato, bana ko sokola na makila, naza ko sokwa na makila, naza ko sokwa na makila, nazo pakola makila ko pakola, elongola sola malasi ya bondoki, nazo ko
ngai masque ya reje elongwa likola elongilanga makile bana kolongola onyoso batiangala homme fort o batiangala femme fort naza kosukwa bana makila mpe naza komela makila siko bana komela makila de spécial ebimisa ba poison eza kati na nzoto eza na kati ya libumu ebimisa ba poison nyonso bana komela makila ya komela siko ebimisa biloko nyonso eza na kati ya libumu oya kotisa oya bomba oya pakola eza na kati basemence na ye eza na pilge ebima na makila na yesu masiya naza komela makila bana kobimisa nyonso oya kotisa na kombo na yesu Christ masiya na Nazareth au nom puissant de Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Na kombo na Yesu Masiya na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus Christ. Na kombo na Yesu Masiya. Eza kobima. Moko moko. Eza kobima. Bilimbo na eza kobima. Eza kotiko na kombo na Yesu Christ Masiya na Nazareth. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus Christ. Eza koloba. Na midi lelo naza kosenga moto na nzambe kita ekene ko condamner homme fort femme fort enfant fort nyonso oza na base ya souffrance nanga bana bo mwana azala juger na ngoya moto no azala juger coupable par les faits de jugement wana ekomemi na kata mokanda Esaïe 66:16 moto ya jugement ekita et condamné coupable na kata midi lelo sala lo sambo na kombo no spécial nkulu naza kusenga na kati ya midi lelo moto na yo jugement ekita wana ekomoma na kati ya mokanda Esaïe 66:16 l'Éternel exerce son jugement par le feu moto no ibana kokita siko et consumer homme fort femme fort enfant fort nyonso wazali coupable ya malheur nanga ya misère nanga azala juge coupable bena nguya moto na yo moto no est condamné moto no est jugé moto jugement ekita ekata likambo moto jugement condamné moto jugement ekita et consumé moto jugement ekita place homme fort azali ekita pas femme fort azali wazali na base ya malheur na base ya souffrance ngai azala juge coupable nanguya moto na yo moto a jugement ekata likambo moto a jugement et condamné moto a jugement et juger lelo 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 zambe kitisa moto zambe kitisa moto zambe kitisa moto moto no ya jugement ekata likambo ngai moto no ya jugement esilisa likambo ngai moto no ya jugement ekotela ngai zambe kitisa moto bitumba o esila kolela nanga esila mapasta nanga esila wazali coupable wazali na base zambe kata likambo na nzela ya moto na yo moto ya jugement ekata likambo lelo moto ya jugement esilisa likambo nanga moto ya jugement ekata likambo nanga na kombo na Yesu Christ Masiya na Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus, tenez que effacer ma ordonnance Seigneur sur homme fort à comment ma ordonnance Seigneur contre Vinayo. On a commis la carte à Colossiens 2:14. Il soit effacé ma condamnation à ma ordonnance Seigneur. On a causé ma kila mais Messia. Ok, que effacer ma déclaration à ma ordonnance Seigneur sur homme fort, femme forte à déclarer contre Vinayo. Alors, yo, on connaître gloire. Na kata vino on connaître bon mengote, on connaître nkembote. On connaître gloire de na samukili oyo ya bato bazana bon moy aluba ndenge wana ya uzo kumona bambula yo mona ka gloire te mona ka kembote okozoma kilama Yesu Masiya bana ko kwena ko face ba déclaration na kombo na Yesu Masiya ozo kozoma de bakila na Yesu Masiya bana ko face ba déclaration no so ya luba na kati na réunion na kati na tribunal para ko effacer ma condamnation ma déclaration ya loba ke yo koponga te yo ko sepela te vina mo bimba kozala moto ko telengana famille bino mo bimba kozala bato apasi bato akwenda vutuka bato bakobala ka bokobota kate soki mo bali bokozala divorcer makila Mesiya bana ko effacer ma condamnation alba yo ko simba mbongo te yo ko sala mosala me ko mona mbongo na maboko na te yo ko kitaka ko mataka ko telengana ka bana ko effacer ma condamnation na ko effacer ma condamnation nyonso ma ordonnance nyonso komoma na libota ya papa ba ordonnance nyonso ya femme forte ya enfant forte ou ya koma contre vie na ngai ou ya koma contre Satan na ngai par la puissance de la parole de Dieu ou ya koma na 4 na Colossiens 2:14 na li ko effacer ba ordonnance na nyonso na li ko boma yango ko sisa pouvoir na ngoli ko la santé na ngai li ko la libala na ngai na
nazali koefase baordonnance nyonso oyo luba oyo koma contre vi na ngai, contre bana nyonso ya ndako ya papa na ngai, contre bana nyonso ya basi ya libota ya papa na ngai, nazali koefase condamnation na yo. Nalongoli ordonnance na likolo na ngai, likolo ya bana na ngai, na kombo na Yesu Masia, nazali koefase yango na kanda yango ni le sang de feu banda lelo, na kombo na Yesu Masia ekokokisama te na vi na ngai, na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus-Christ, na kombo na Yesu Masia, naza koefase yango, naza koefase ba ordonnance nyonso ya malheur, na efase ba ordonnance nyonso ya souffrance, ba ordonnance nyonso ya veuvage, nyonso ya stérilité, nyonso ya pauvreté, nyonso ya limitation, nyonso ya échec, bien-aimé efase, bien-aimé lokula, bien-aimé efase yango, longola yango, na nguya bakila, elongwa bana lelo, na kombo na Yesu Masia, ba ordonnance nyonso ya commis contre vi na yo, pona suka mbula o ba malheur ekoma, ba souffrance ekomela o na libandela mbula, bana ko efase ba ordonnance nyonso ya programme na kat na calendrier ya homme fort, afase yango, anile ba condamnation, a condamnation accident, anile ba condamnation nyonso, anile ba ordonnance nyonso ya divorce, ya sa bongisi, bana ko efase yango par le sang de Jésus, pe ezala consumé par le feu de Dieu, na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Depuis qu'on y ba plan nyonso, ba projet nyonso, oyo asi kobongisa likolo ya famille na yo, na suka mbula oyo ezala stoppe na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus, et stopper ba projet na ye, et stopper ba plan na yo nyonso, oyo bongisi contre ndaku na ngai, contre lipala na ngai, na suka mbula oyo, na mbula oyo kopanda, naza ko stopper yango au nom puissant de Jésus, naza ko arrêter yango par la puissance de la parole de Dieu, na telemisi yango, na telemeli yango, na telemisi yango, na telemeli yango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus, wana ikomi na kati ya mokanda psaume 56, 9 à 10. Mes ennemis requis. Bien-aimé, vous avez compris le longo nanga, vous avez compris homme fort, femme fort nyonso. Wala naka bomo nanga bambula nyonso, bambula na bambula. Banda kobota banangai. Azala kasi bananga landa kangai. Lelo azonga sima. Na kombo na Yesu Christ Masia. Lelo azonga sima. Lelo atelema. Na kombo na Yesu Christ Masia. Naza kolie pe naza ko paralyser yo. Ale bana kolie, bana ko paralyser, naza ko paralyser, naza kolie homme fort, femme fort doso, wa kanga bananga, waza attaché na santé na ngai, aza attaché na libala na ngai, aza attaché na cordon ombilical na ngai, aza attaché na makila na ngai, aza attaché na kombo famille, wa tinga mangai, wa kanga bananga banda bomwana na ngai kino lelo, na bali aza toujours na ngai, na ina poto oza toujours na ngai, lelo, na kombo na Yesu Kristo, naza ko likote yo, naza ko paralyser yo. Naza ko likote yo, naza ko paralyser yo, naza ko likote yo, na paralyser yo lelo, na likote yo, na paralyser yo lelo, na likote yo, na kombo na Yesu, na likote yo, na paralyser yo, na telemeli yo, na likote yo, na paralyser yo, na telemeli yo, oya sa kati na nga, aleki oya na nanguya, na telemeli yo, na paralyser yo, na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ, pour ça qu'on a likote, homme fort, femme fort, nous sommes à kati na vina, à kota kata, pour arrêter yo, faut à bloquer yo, à ralentir yo, pour ça qu'on a paralyser, na combo na espèce, banda ko paralyser, na combo na espèce, pour ça qu'on paralyser, pour ça qu'on paralyser, pour ça qu'on paralyser, pour ça qu'on paralyser, na combo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus, na combo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Pour ça qu'on loba, na ke coupé là. Ngwena zambi kita kati na ngai. Na kombo na Yesu Masia za ko déclarer nyama nyonso ya molimo, nyama nyonso ya maseke, nyama nyonso tu ya kanda, nyama nyonso ya zamba, nyama nyonso ya mboka, oyo homme fort atinda kana bandoto na ngai, pona kolanda kanga mbango na bondula lipongi na ngai. Na kombo na Yesu Christ Masia, naza kopesa na banyama na bino mitindo, banyama na bino bazonga contre bino moko, babana kolanda bino mbango, bazwa bino moko. Na kombo na Yesu Christ Masia, sala lo sambona, au nom puissant de Jésus, naza kopesa mitindo na banyama nyonso ya molimo, bazala banyama zamba, banyama mboka nyonso, obatinda mana ba homme fort, na ba femme fort, po ba attaquer ngai, balanda kagala bandoto na butu nyonso, naza kopesa bino mitindo, na kombo na Yesu Christ Masia. Ale bo palukela bakolo la bino, bolanda bakolo la bino, boswa bango, bolanda bakolo la bino, boswa bango moko, bolanda bango lelo, boswa bango moko, bo palukela bakolo la bino,
ezongela bino belebe sala lo sambona zongisa bango bambwana bango baswa bango banyao na bango baswa bango banyama na bango baswa bango balopana bango baswa bango bagorila bango balanda bango balanda bango allez zongisa banyama na bango zako pesa mitindo tout genou fléchi au nom de Jésus yesu lobaki nyonso tokosenga na kobondela na koniba ekosalisama belebe ozako pesa ordre na banyama na basonga batake bango balanda bango naza kozongisa balopar na yo nazongiselo bambwa na yo balanda yo nazongiselo bashakal na yo nazongiselo bagoril na yo batake yo balanda yo mbango batake yo lelo balanda yo mbango banyao na yo balanda yo bambwa na yo baswa yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus balopar ezongela bino banyao ezongela bino bambwa ezongela bino na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus nous accorons homme fort nyoso femme fort nyoso ou abongwa na ka dragon ou abongwa na ka cobra abongwa na ka léviathan pour attaquer ngana bandoto biba pesi ya bokonzi ya kutambo likolo na nkoto mpe likolo na nyoka mpe likolo na nguya nyonso bokesele na kati ya Luke 10:19 yango mpe na nguya liloba na nzambe naza koya kotambola likolo na nguya na yo nyonso obongwanaka dragon oyo obongwanaka cobra soit léviathan mpona kotake nga na kati ya bandoto naza koniata misala la banda kotambola na kombo na Yesu Kristo nabandi koniata pouvoir na yo nabandi koniata autorité na yo nyonso ya léviathan ya cobra na niati ya dragon na niati naza koniata oya léviathan naza koniata yo naza koniata yo naza koniata nguya na yo na niati pouvoir na yo na niati domination na yo na niati autorité na yo na niati yo na sema makolo na ngai naza koniata beme niata nguya na yo niata autorité oya landaka yo na forme ya dragon oya landaka yo na forme ya léviathan na forme ya cobra ase transformaka azalaka moto azalaka dragon te azalaka moto azalaka cobra te azalaka moto azalaka léviathan te aleniata misala na yo na niati misala na yo na niati pouvoir na yo na niati nguya na yo na niati autorité na yo na niati domination na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia oza koyebisa nkolo la midi ya lelo bimisanga na prison homme fort bimisala losambona yebisa nkolo abimisa na prison homme fort na femme fort oyo akanga bana nyonso na famille atya bino nyonso na prison ya limitation atya bino nyonso na prison ya pauvreté bino nyonso ndenge moko atya bino nyonso na prison maladie bino nyonso maladie moko wana atya bino na prison ya humiliation bino nyonso humiliation eza na prison homme fort atyaka bana nyonso na libota na kati na prison na ye okomona bino nyonso kaka ndenge moko lokolo moko atya bino na prison ya célibat atya bino na prison maladie ya famille atya bino na prison ya limitation famille oboma kaka bato limité bakomaka te na age wana kende koyebisa nkolo abibiso na kati na prison wana sala losambo nelongo na ngai nkolo nasenge mano na kati ya losambo oyo na kote nkolo obimisa molimo wana na kati ya prison ya maladie nkolo obimisa ngai na prison ya age limité nkolo obimisa ngai na kati ya prison ya stérilité bimisa ngai na prison homme fort ya limitation bimisa ngai na prison na ye ya échec bimisa ngai bimisanga na tatola yo bimisanga na mona gloire na yo na kati ya losambo yo nkolo bimisa ngai naza mona na yo bimisanga na prison homme fort oyo akanga libota mobimba bimisanga lelo bimisanga na mona nkembo na yo bimisanga na boloko na ye na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus bimisanga na mona nkembo na yo bimisanga na mona gloire na yo bimisanga losambo na nzamba bimiso na kati ya prison homme fort wana ozala libéré na kati ya losambo lelo ozala libéré na mbula otoza kokota omona gloire na nzambe na bomoi na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth wana ekomaki na kata 1 Jean 4:4 vous petits enfants vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde belebele loba wana eza na motuya makasi eza liloba na nguya eza kobeta lokola masasi eza kobeta lokola kake na matoya homme fort na matoya femme forte nyonso oza kolanda yolo na maloba na yo oza korepete maloba na oza korepete yango 1 Jean 4:4 vous petits enfants vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Lubana ezwaba moina kacha bidalelo. Ezwaba moina kacha bidalelo.
Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Oza koloba nkolo. Kaka na sima lelo bana yo. Tika ete. Nguya nyonso ya homme fort, ya femme fort nyonso. Ualanda ba koko na ngai. Ualanda ki ba boti na ngai. Ualanda ki ba arrière grand-parent na ngai. Oyo azana base ya ténèbres, na base ya maladie, na base ya souffrance pe angelele ya libota la biso mopimba. Lokola oyo aza kati na nga aleki o aza kati na bango na monene pe na makasi. Tika ti loba o Nzambe yango nde e anéantir pe engloutir pouvoir na ye pe puissant na ye na makila maïs messia sala lo sambone lo bolanga na kombo na Yesu Christ masia na Nazareth nkolo tikete nguya homme fort femme fort wa landa ba koko na ngabanda ba bula na bambula wa landa ba boti na ngabanda ba bula na bambula wa landa ka famille bo bimba bana bambula na bambula wa zakula na pebo mo ina ngai kino lelo Nzambe mwana mona gloire no ezate lokola olobi yo za kata ngai wa za kata ngai plus fort que wa za kata bango wana yo pesi kama kokina kata lelo banona 1 Jean 4:4 na base ilubana unkolo na bamoyo nake ko anéantir nake ko engloutir pouvoir na yé puissant na yé benanguya makila nazali ko attaquer na makila naza ko attaquer na makila na attaquer na makila bena présenter makila na Yesu Christ masia voilà et comment ils ont vécu à cause du sang de l'agneau et des paroles et des témoignages nazali ko présenter au makila na kombo na Yesu masia place ozali ko tombo la maboko kolo na zapo yaka kalokola mo sali kati ya bilanga na pona ko bondela pona tina la mama moko papa moko azara biso elongo na kati ya losamba media lelo yawe na bibele mulingolo ezanga suka wana otinda mona na moko po akufela biso makila oyo sopana na ngoma la Golgotha wana ekomemi na kati d'Apocalypse 12:11 ils ont vécu à cause de ça de l'agneau et des paroles de les témoignages nkolo kaka na nguya makila oyo sopana oyo pesa biso elonga naza ko présenter femme fort naza ko présenter enfant fort naza ko présenter homme fort nyonso oyo aza na base ya malere ya mama oyo ya papa oyo aza na biso na kati na ligne kati na ntango oyo kaka place ya aza na kati na esika wana naza ko présenter o makila siko naza ko présenter o makila na présenter le sang de Jésus na présenter le sang de Jésus na présentons makila na taliso makila na présentons makila na taliso makila na présentons makila na présentons le sang de Jésus ngwano eza englouti ngwano eza anéanti pendant lelo na kombo na Yesu Christ masia na Nazareth poza koloba nkolo Yesu nake ko libérer image na ngai eloko na ngai nyonso eza ko représenter nga na kati na hôtel ya homme fort soit des femmes fortes. Nous avons déclaré image nangai grâce à Tiango et à remplacer la image naïe avec effet immédiat. Abana komimona yemoko na kitalata wana. Abana komimona yemoko na hôtel wana. Na kombo na Yesu Christ Messia na Nazareth. Sala lo sambona. Au nom puissant de Jésus. Nkolo na ko pondela na kati ya media lelo. Image nangai nyonso. Homme fort, femme fort, atana hôtel na ye. Banda lelo, image na ngai, ezala remplacer na image na ye moko. Abala komona siko image na ye na place ya image na ngai. Bisakoli na ye nyonso, ba incantation na ye nyonso, ba cérémonie nyonso, ba sacrifice nyonso ya salaka na hôtel wana contre vie na ngai siko yo, ezala siko contre ye moko, puisque image na ngai ekozala sous place wana te. Image na ye est remplacer image na ngai. Ba incantation tina kalikolo nga e baby sa vie na ye moko ba cérémonie na ye e baby sa ye moko ba jeune de prière na ye asala ka komela ka makila batu e détruire ye moko avec effet immédiat au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ masia na Nazareth oza koloba lisusu hôtel nyonso homme fort weza na base ya souffrance na ngai ezala exploser lelo ezala exploser le na combo de Yesu Christ Messia. Quand il a exploser et panzana à 1000 morceaux irréparables par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nkolo na peso merci. Nkolo na tombolio pour la mosala za kosala katna biso. Nkolo na tombolio pour la elonga yo pesi biso le kulaba homme fort ba femme forte.
naza kobondela mpona bana na yo nyonso place ozali tombola maboko naza kosala losambo ya suka naza kobondela mpona tina na bana na yo nyonso baza na biso elongo na kati ya losambo oyo nkolo tobima balongi lokola yo lobi petits enfants vous les avez vaincus tozala balongi nkolo mpo liloba na yo ekoyaka te ekozongaka pamba te soki yango ekisali mosala yango ayeki kosala te na kati na biso na mokolo ya liloba parce que yo oza na liloba na yo oza liloba yo moko oza liloba mpe oza kati ya liloba na yo yo senzelaka liloba na yo mozalisami tika ete bana no bazala balongi na kati na mbula toza kokota bana no bakende na gloire na yo bamona nkembo na yo yo olakeli biso nzambe na bamoye tovive na kati na gloire na yo bible aza koyebisa biso la gloire de la deuxième maison sera plus que la gloire de la première maison nkolo losambo na nga na kati ya midi ya lelo ezali ete lola efongwama oyo ekangamaki ezala kofongwama bana no bamona gloire na yo visitation divine ezala palpable na bandako na kati ya bandoto deja obana kotalisa bango oyo bongisi mpe oyo okani kosala moto moko ta kotelemela volonté na yo moto moko ta kolakela mabe oyo pamboli moto moko ta koki kokanga oyo fongoli moto moko ta koki kokitisa oyo tomboli moto moko ta koki kopekola oyo loni moto moko ta koki kobuka oyo tongi parce que yo ozali nzambe loboko no ya nguya soki etongi nani akobuka loboko no na nguya soki eloni nani akopikola loboko no na nguya soki efongoli nani akokanga loboko no na nguya soki epamboli nani akolakela mabe homme fort moko te femme fort moko te enfant fort moko te moko te na sa mabele moko te na likolo moko te na kati ya mai moko te na kati ya zamba akotelemela oyo ya yo volonté nzambe tika ete gloire na yo ese manifeste kati na via bana na yo yango naza kobondela sikoyo ete bahomme fort nyonso femme fort nyonso oyo aza kote ya bomama ya mama oyo aza kote paternel kote maternel homme fort ya kote paternel na maternel femme forte ya kote paternel na maternel enfant fort ya kote paternel na maternel oyo nyonso azalaka na nsima bitumba oyo nyonso azali na base oyo nyonso azali origine ya bapasi ya papa oyo ya mama oyo baza kolibere sikoyo déclenchement baza kolibere sikoyo confusion ekota kati ya bango babeta na bango babunda na bango na kati ya mide lelo conflit ekota confusion ekota sikoyo avec effet immédiat babeta na mitu babeta na makonga babeta na masasi babeta na maseke na kombo na yesu christ masia batika bana na yo libre bana no bamona gloire na yo parce que posa na yo ezali totatola yo posa na yo ezali tomona volonté na yo na kati na biso nkolo kombo na yo esantisama kombo na yo enetolama na misala yo osali kati na biso tili tolokuma tondo masandoli emata na kati na mboka no mosantu na kati ya midi ya lelo lisusu nkolo apambola biso baso toplonge bakor nyonso na makila na yesu masiya na nazareth mpe tolobi il n'y aura pas d'attaque pas de menace pas de mauvaise surprise tout ira bien na kati ya bandako na biso tout ira bien na kati ya misala na biso tout ira bien na kati ya barelation na biso na kati ya mabala na biso na vie ya bana oyo ya biso mibali na biso mpe basi na biso parce que homme fort moko te femme fort moko te akozala na droit légal na vie na biso parce que oyo aza kati na biso aleki oyo azalaka na kati na bango. Nous sommes plus que vainqueurs. Qui sera contre nous si Dieu est avec nous? Nous sommes pas la biso nyonso. C'était bien moi, votre simple serviteur, le pasteur Bangui Florent. Vous allez poser la gamme Bengi Bongo na 06 33 38 75 92. Na Kobanda Lisusu, pasteur Bangui Florent 06 33 38 75 92. La page Facebook on a rappelé Zalika pasteur Bangui Florent. Zali moko na page Facebook na ngai. Donc pour la kabongo na kati ya Vilichatio na kati ya mboka mokozi Paris place Lingomba ezali wana tozalaka chaque dimanche na 13h chaque mercredi na 18h au matika kana RRD à partir de Gare du Nord au kiti na Vilichatio 4 minutes na makolo ozala Lingomba ndama pambola biso baso pe apambola mama Kati Jokebet pe papa Kesper pe libota na bango nyonso mobimba nzambe azala na bango pe baladi baso
nyonso ya radio télévision pe de soi et pato kuta mitike te kimena nkolo et bondo na kata bandako na biso wana tozala toujours na position ya koluka elongi na nzambe tomona lisusu lobi na kati ya losamba na biso ya midi na 21 jours na biso toza kokele kino na suka nkolo amonisa bana kembo na ye lisusu makasi na kati na biso bye bye.